Tout ça, bokende koporter Mama Congo plainte. Mama Congo, elle a mon soutien. Nalingaka ye te, mais elle a mon soutien. Banalité wana ya kokendaka koportaka bato plainte eye kobanda kaka soki Mama Congo abandi. Vous, vous avez ramené des gens qui ont insulté des légendes comme Kofi Olomide. Yo esi bato nyonso barespectaka Kofi. Kofi azalaki bien na bango. Ils ont oublié, ils ont regardé même les bons côtés dans la reconnaissance. Bakoma respecter Kofi. Kofi aza papa, Kofi aza na bana ba âge na biso, mais na kana bino koza bato balalaka ntongo, midi, poko pour dénigrer ces messieurs. Kofi asi aporta plainte. Pourquoi eloko so ekangi bino gorge na moku, ekangi bino na gorge nde bobandi bani? Même moto abimisi idée wana d'aller porter plainte, mon frère, as-tu une notoriété dans cette communauté ou omokosa bawarrior? Yo moko nano ozalaka tantôt plutôt bapesi bino baplateau awa, bovandisi bakombo te. Le nombre, le monde de la communication, il faut imposer ta marque, ta façon de faire les choses. Botika komema bato na distraction buzoba. Vous-même, vous avez des impolis. S'il y a des impolis en face, la charité bien ordonnée commence par soi. Si tu veux défendre les warriors, zonga nanu na camp ya bawarrior, bacommunicateur na bango. Luka baimpoli oyo babimisaka bagros mots. Est ce qu'il y a plus impoli koleka oyo azalaka na camp na bino? Boli bolingi bobanda hypocrisie boye. Tu veux manipuler les warriors? Oui, tokoporte Mama Congo plainte et tout et tout. Tous les warriors ici bafingaka nga PD, nasi na porta plainte. Na oyo bamema poto babengaka nga PD, nasi na porta plainte. Soki olingi succès, ndima bakuba. Olingi nazokisa bino, bapanzi nga pare-brise ya voiture. Nakomandaki yango lobi, ezokoma, baorepare yango na 14 heures. Naya kolelela, oui, les Gaulois boyeboye. Boluka mbongo, boluka mbongo. Prenez-vous en charge, arrêtez cette manipulation, arrêtez cette manipulation. Kozala na bana ya baimpoli te oyo ozobokola mpo lobi soki bana voisin bakomi komanquer yo, okomi oyo, tu vas aller porter plainte. Éduque d'abord les enfants qui sont avec toi. Boéduquer nano bacamp oyo bino bozodéfendre. En fait, nayebi te soki omoni manque ya kozanga matière, manque ya kos'imposer. Saint Denis eza awa na Bakali, ayeka alobilobi, avandisi kombo Bakali. Bakali nazwi plateau te, avandisi kombo. Fais ton travail, aime ton travail, c'est tout. Bolingi boulot te, bolingi kodiembela bafans. Botika kodiembela ni bagaulois ni bawarrior. Montrez-nous de quoi vous êtes capable dans les analyses, et si vous voulez être dans des camps, bopesa baélément solide sans pour autant dénigrer les autres. Boza na succès ya madiembela, bolingi kodiembela. Oui, toloba na bino bavérité. Boza na succès kodiembela. So ovandi na plateau, ifo balakisa photo ya Fally, otuti bordi, otalami. Balakisa photo ya Ferre, otuti Ferre, otalami. Tolongola nanu Ferre na Fally, bolakisa biso de quoi vous êtes capable dans vos analyses. En dehors de la musique, votre cerveau est capable de donner quoi? Nga naolela te, nga naolela ndeni? Nga kutu babetanga, baagresanga 13 personnes. Nga monake na retire plainte, nga na yakuza na motu. Bo nde boyokaka pilipili, bozofinga era era. Moi, ça me fait du bien. Bagarçon âge na nga, génération na nga, bovandela nga na baplateau, bobanda osala neti bodénigre nga, boniye nga. Era yango azalaka nani? Ti journaliste atuna na question na plateau, era na mikili me baotuna na moi ya 40 degré na kii. C'est pour dire que je suis n'importe qui. Si tu veux connaître ta valeur, tu peux connaître ta valeur même à l'envers. Bino bokanisa bodénigre nga na ndeni. Il est interdit de pleurer. Elongi osengaka pardon te, elelaka te. Vous êtes des petits esprits. Ngai bisika bino bosangana na bomona nga te, na koma. Sikoyo yo Mama Kongo, na yo Mama Kongo, na âge oyo ozama mokolo lokola yo, opréféré na yo na vie na yo, eloko bino botikali nango, botikali na haine. Makambo bolukaka bosala na vie esimba te. Mama Kongo, libala te, eloko te. Lakisa biso ata foto. Mama Kongo, nabalaka, nazalaka mwasa libala. Yaya, na ère oyo mwasi akokisi 50 ans, oza na mobali te. E yaya, E yaya, bobala internet, bokóma na haine moko. Tala biso bajeune fille, ere moko nayaka na nga live te mpo na otala naa na mibali na nga, naa na bachéri na nga, naokende osolola ba je t'aime na 3 heures du temps. Nga na oyo ovanda na caméra, nasalaka balive à 3 heures du temps, nake osolola nga ata babolingo na nga, nayokaka ata mwa je t'aime. Matoi oyo basala mwasi matoi fa ayokaka masolo ya bolingo. Sikoyo bino bamama mikolo, basa bilongi ya kala, bilongi mabe, bato boya na mibali te na ndako, boya mpe na bamakango ya malonga te, balobela bino je t'aime, boyaka kose défouler na kati ya caméra. Yaya. Eh mama Kongo, mpo ce n'est pas normal. Moto akozala motema mabe niveau oyo ofingela Fally. Totalaka mpe Fally yango atalaka. Eya na moto mosusu afingi, oyoki mpasi na motema. Eya na babilongi mosusu soki efingi, otala, obi Nzambe na otia na mama Kongo. Yo mpena ko yo te, yo te, mais eza mpe toza obligé, faut toya korépondre yo. Ya elongi akala boye, ofingela Fally ka ndenge oza, tu es sale, sale fille. Mama Kongo, elamba malongo eza te, kabelo ya malongo eza te, okangamaka na suki onga nayaka naturel. Mama Kongo, yo se compare nga na yo na kishokola nango, otelema te. Natia bafoto na nga chocolat te. Eh, mama Kongo, omanyola kitoko na mwindu, kitoko na pembe, kitoko. Natiela bino foto kutu ya pembe ya mwindu na nga. Bato tu bapréféra nga na chocolat mwindu kute chocolat na nga kele ya mosusu na tioko. Mama Kongo, na tioko na chocolat. Mama Kongo, yo na nga écart eza molai ndenge ka Fally atiki Ferre, ndenge écart ya nga na yo eza na beauté. Eh mama Kongo, otie oza na choix te. Moni foto na tie, oza na choix te. Tala mwa, tala misuni. Mobala okota okave ndenge nini? Mwasi ya dégueulasse. E yaya, tala misuni ndenge eboti yo awa. Misuni wana eza place, eza entrée lupangu. Yaya, place bolingo evanda. Mobala okoto na molili, basi aboma mwinda miso, etika koyoka soni. Sia mwasi ya mutakala mabe. Tala mutakala de entrée ya mutakala, tala entrée, eh. Natielaki yo foto wana na mire na nga mpo omona entrée. Yaya, bino boza bajaro. Mobali ntango ayaki pano, etolomo etelemi. Soki olongoli ka bilamba, obebisi mobali moral. Yo Jérémi andolalo na molili. Tala mwasi aboma mwinda. Jérémi boma mwinda e, nakokaka mwinda te, misu te. Jérémi misu. Mama Kongo, yo foyoka misu mpasi na bolingo na moma magoda. Est-ce makolo wana opanza yango mpe boye bien? Il faut panza yango kaka na sa droite. Tala misuni ebota misuni, tala misuni ma babinde ebimi, badembuma mo ebimi awa. E yaya, dégueulasse. Belgade ebembe na yo, Belgade ebembe na yo, koya na loyenge. Tolobana te, tosappréciaka mpe te, tolingana mpe te, mais soki nakeba émission et que je dois parler de lui, je reconnais quand même son intelligence, je reconnais aussi des fois sa façon de bien faire des analyses, que ça soit dans les faits divers ou na politique. Na remercier mpo nayoki mpe namoni bakata mwa bacoupure oyo. Pour une fois mpe il a parlé positivement sur moi. Je remercie aussi Patrick Hugor qui a aussi parlé positivement sur moi. Na bandeko oyo nyonso bolobaki sur nga, oyo nabosani bakombo, dodokolo. Mais avant nakɔta sujet nayeli, nayaki nayi nalobela mama Sylvie Mode. Mama Sylvie Mode, sauf que mama Sylvie Mode, il faut nabanda nazongiso nao na mwa nzela ndambo, mpo nayebi ko olanda nga mpe. Il faut nazongiso na mwa nzela. Il faut un moment arrêter de vous victimiser na makambo olobi. Mama Kongo wana afingaka nga, afingaka eta na nga te. Mama Sylvie, faut pas moni so ozoloba likambo, faut kozala na vérité. Mama Sylvie, ngai nayebi yo te. Yo moto obanda ofinga nga mpo ozalaki kolinga Karine, ozali koapprécier Karine, ozali chinoise, soki chinoise, soki bana membre, obanda kosalela nga baanalyse. Mama Sylvie Mode, mokolo oyo nga na décida korépondre yo, eswa yo, elelisa yo. Mama Sylvie, kofinga nga, nga nafingaka te, nga nasalaka baanalyse, nayaka koanalyse, mais yo ofinga nga. Eloko eshokanga mpona ya korépondre yo, mama Sylvie Mode, parce que omoni état oyo ozala nango, nga na travaillaka na bato ya état neti yo. Nayebi ke na ntongo bato wana bazala na besoin ya aide, baauxiliaire de vie, baaide soignante, baaidaka bango mpo na toilette, mpo na nini. Mama Sylvie, nalala na pa na nga, nalamuki na 7h30, nakende osuba. Bandeko na YouTube, ndenge ezalaka, pongi ekatani, ozokende kaka kofouiller téléphone, oluka mwa émission moko mpo ozonga na pongi. Nakuta mama wana azofinga nga, abandaki live na 7h du matin. Tout ça parce que alinga Karine, azofinga nga na 7h du matin. Na bato, na mutu moko abengi ye na live na ye, babanda kopupola nga. Donc j'étais étonné ke mutu afinga nga na 7 heures na état na ye, aza na fauteuil. Nayebi ke bato ya fauteuil na ntongo esengaka moto akoaider ye. Yo moto obanda, mama Sylvie Mode, ngai nayaki kaka kotalisa yo. Yo otiaka foto na ngai ya banduta, ofinga ngai na ya banduta. Sikoyo so yo ofingi ndeti eloko moko na nzoto na nga, yo mpo oza na handicap, olingi bafingo nini? Mama Sylvie Mode, yo otiaka foto na ngai, bato basemoke na nga. Sikoyo nga so na préféré nazala na ngai na banduta entre makolo, mais au moins natambolaka. Nga mpe nazongiseli yo ke na préféré nazala na banduta, mais natambola. Yo opréféré na yo oza na banduta te, mais ofandaka na fauteuil, bato batindikaka yo. C'est comme ça. Donc nafingako te. Yo ofinga bato ebele mpo na Karine, ofinga bato ebele. Siko ntango bato wana baye koriposte dans l'avenir, mama Sylvie, soki omoni koza na handicap moko, ndenge okóma na réseaux sociaux, ndenge oyo ofingaka bato, s'attendre mpe bato babanda korépondre yo. Mais na ndenge olobaki quand même ke olobaki mwa positivement moko sur nga, merci beaucoup, mpo nga nakalkulaka yo te. Mais merci quand même na ndenge olobi bolamu mwa ndambu wana mpo na nga. Toleki. Pour ton information, mama Sylvie Mode, nga nafinga Jean Robert te. Nga nayaki koexpliquer bato makambo eleka na procès ya Jean Robert. Botika koconfondre koloba likambo na kofinga. Je n'ai jamais kende oluka balève nga nafinga Jean Robert. Bawangila azala na Ngola, soki mwana mombu ya saleté moko boye. Bato bakendeki concert ya Ferre Gola, bayaki na batrain, bayaki na bavoiture ya malonga te, baye na bamétro. T'es encore villageoise, nano bongi te na vie wana, na problème ya kovoyage. Donc métro elingi koloba pauvre, train elingi koloba mobola. Voilà qu'on a des imbéciles et des ignares dans la communication. Tomoni voiture ya malonga te, yo mona ye bajeep oyo biso tobimisai na bandomolini. Tuna bato oyo bazalaki wana, bayebisa wa. Déjà de base, bakendaka concert na motuka, il faut réserver le parking bien avant et c'est payant. Parking wana Adidas Arena, so bafuti yango loyer ya studio no na Kinshasa. Et tu t'assois pour insulter des pauvres dames qui t'ont rien demandé, qui t'ont rien fait. Tout ça po yo mpo komoluka visa, olingo dénigrer public ya bato. Bake kuna, bazalaka na basalaire bami. Yo moko nano ozokauka mbebo na baémission ezanga mbongo. Ozozela fin du mois, YouTube acalculele bino nombre de vues mpo obika. Mwa mobali moko boye, moto ezobeba na Bordeaux, atindelo mwa 30 $, et c'est toi qui parles sur des femmes battantes qui ont réussi leur vie, qui ont leurs enfants ici, qui sont stables, pendant que toi tu cries bêtement mpo bapesa visa. Bango baodélire mpo bamisusu bayaki détente. Baninga ntango bao se détendre bana poto, yo ozoya mutukutu. Yo oyebi basalaire ya bato, yo nyonso wana mpe bapesi yo mpe micro. Bato nyonso bakendeki concert wana, baa na mbongo te, babola, bakendeki na bamétro, bakendeki na batrain. Tu vois, en voulant trop donner, même les imbéciles vont vous applaudir et vous ramener dans la toilette. Toi, t'es malade. Outi nano Angola ya pasi, okenda Angola ntongo, oluka vie, osali kindumba, esimbi te. Toyebi leki no, ndeko nolova te oyo akoma bureau ya beda show. Okeki ndumba ya ntongo, esimbi te, bokomo baluka bachroniqueuse improvisé mpona soif ya visa. Na maboro visa ezalaki te. Portugais dudu bende shorish, visa ezalaki te. Soki nti ofingi fe, nde ekomisi yo moto, nde ekomisi yo moto. Boli buzoba boye ko tubana mwa saleté saleté. Bovandi mpe na baplateau, bozosala mpe baanalyse bidon. Boyaka na kosala nini ya topesi bino leçon ya promotion? Leçon, bozwi leçon ya promotion. Vous avez vu la promo? On était là la veille, toyezwa babaji, tobeti promo, tobeti bavideo. Omoni nde basalaka promo. Boya, bovandi na bandako ya bato kaka na balai, bilobaloba biloba. Bolata bien te, babwaka bino te, bahonora bino te. Visa ya bangulu, visa ya baimpoli na Kinshasa. Lokwa Michael Jackson, me okomi obimisi elongi ya Lil Wayne na sa Tour Eiffel. Ale, ntango bozongi, bopanzani ake de poisson. Bayaki nzela mo, bapanzani. Oyo azwaki mandrimba okuna, oyo oh. Des immobiles. Bomoni promo. Voici les moutons de Fally qui ruinent sa carrière sans le savoir. Je viens de me rendre compte que le troupeau de Fally est pire que celui de Ferré. Je vous laisse écouter et je vous reviens pour décortiquer. Poso omoni mondele na concert wana, se ezali ndundu. Préfère abetaka baconcert na ye kaka mpona bacongolais. Quand tu vois le public de Ferre Gola hier, c'était un public, tu vois, des gens pauvres. Des gens pauvres, bato bao bagagnaka 1200 euros, bato babetaka kayo bagagna. En tout cas, salaire ya cher ya moto azali na concert wana ye 1500 euros. Moto ya 2500 euros kuna azalaki te. Bango nyonso baye na batrain, baye na bamétro, baye na babus. Moto azwi car, ati car cher, aye na concert wana aza te. Alors, pourquoi cette chèvre traite les fans de Ferre Gola de pauvres? Avait-elle vérifié le compte bancaire et le patrimoine de chaque fan qui était à Adidas Arena? La réponse est que cette poubelle a besoin d'obtenir un visa Schengen, et le seul moyen d'obtenir un visa auprès de Fally Ipupa, elle est obligée de s'attaquer à Ferre Gola. Est-ce que la pauvreté est une maladie incurable? Est-ce que gagner 1200 € est une maladie? Cette femme ne connaît pas les réalités de l'Europe, elle doit savoir que partout dans le monde 60% de la population gagne le SMIC. Nos mamans travaillent dans le froid pour subvenir aux besoins de nos petits frères et sœurs, sans oublier les membres de la famille restés en Afrique. Ces mamans qu'elle traite de pauvres ont nourri sa patronne demeure avec son enfant pendant près d'une année. Tous les chroniqueurs pro-Fally demandent de l'argent à ces mamans qui gagnent 1200 € par mois en Europe. Avant que Demeure commence à gagner un peu sa vie grâce à YouTube, elle dépendait de ces mamans warriors qui gagnent le SMIC. Les mamans qu'elle insulte sont les mêmes femmes seules avec Wi-Fi qui ouvrent leur connexion Internet pour regarder leurs vidéos qui leur permettent de survivre au Congo. Nos mamans, et plus précisément la diaspora congolaise, méritent un peu de respect à l'égard des antivaleurs de Fally Ipupa. Je commence même à douter que Fally n'est pas derrière tout ça, car à l'époque Fally Ipupa était un être rare et difficile à côtoyer, mais depuis qu'il est devenu facilement accessible, ces moutons insultent sur les réseaux sociaux à son nom, et il ne fait rien pour les interdire. Bien qu'on ne contrôle pas les fans, mais ceux-là ne sont pas seulement des fans, ce sont des gens qui sont proches de son équipe et ont même voyagé avec lui à Paris. Bien qu'il n'est pas le commanditaire et qu'ils le font pour gagner de l'argent sur YouTube pour leurs intérêts personnels, il n'a pas le droit de les valider, et surtout en public. Car pour ceux qui ne le savent pas, tous les moutons qui insultent les artistes congolais ont été validés par l'équipe de Fally Ipupa et participent aux répétitions de Fally Ipupa à Kinshasa et ont des photos avec Fally Ipupa. Lorsque Fally prend une photo avec un de ses moutons, c'est une manière de montrer aux Warriors qu'ils ont reçu son approbation pour soutenir cette antivaleur. Vous allez me dire le contraire dans les commentaires, mais aucune personne d'entre vous ne maîtrise ce monde mieux que moi. J'ai été avec eux, et je sais de quoi je vous parle. Depuis la venue des Warriors, Fally Ipupa perd progressivement sa crédibilité dans la communauté congolaise. Fally n'a plus l'image qu'il reflétait à la jeunesse congolaise, car aujourd'hui, tous les jeunes sans emploi veulent devenir des antivaleurs pour que Fally Ipupa puisse les octroyer des visas, parce qu'ils avaient vu une vidéo où Fally était fier de donner des visas à entrée multiple à des antivaleurs. Aujourd'hui, plusieurs chroniqueurs et journalistes ont perdu leur valeur uniquement pour obtenir un visa. Comment pouvez-vous expliquer qu'une chèvre comme Jaël Show, qui n'a aucune valeur ajoutée, puisse être le chouchou du directeur de marketing de Fally Ipupa? Quel est le rôle que cette chèvre joue dans l'équipe de Fally Ipupa? Quelle est sa valeur ajoutée dans la carrière de Fally Ipupa? Donc il suffit qu'elle insulte Papa Sango, Koffi Olomide et Ferre Gola pour qu'elle soit payée par l'équipe de Fally Ipupa. Heureusement que le ridicule ne tue pas, car avec ce genre de mouton auprès de Fally Ipupa, les Congolais risquent de retirer Fally de leur cœur et de finir comme Koffi Olomide, talentueux, mais avec une mauvaise réputation. Les gens resteront fans de sa musique, mais pas du personnage. Selon moi, Fally doit dire à son directeur de marketing et ses proches basés à Kinshasa, qui ont des liaisons avec ses chroniqueurs, d'arrêter d'utiliser son nom pour s'attaquer à d'autres artistes, et d'être focus que sur lui, comme au début de sa carrière en 2006. Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo, abonnez-vous massivement pour ne plus jamais manquer nos prochaines vidéos. Eh, 15 000. 15 000. 15 000. 3 billets à 5 000. 15 000. 15 billets à 1000 francs. 15 000. 30 billets à 500. 15 000. Eza moke to ebele? 15 000. Eza moke to ebele? Ça dépend. Ndenge ozweli yango yaya. Oyo atekaka matembele 15 000 eza mpe ebele. Oyo atekaka mbika 15 000 eza mpe ebele. Oyo atekaka mai 15 000 eza mpe ebele. Oyo atekaka nyangalakata 15 000 eza moke. Okozwa combien ya butu ya lelo? Yo lelo naokende na yo lobi na ntongo. Komeka koswana te, toyokana bien. Avant olala otunaki prix te.